Hello, la famille, Mimi Selunga, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Vraiment, ya koloba mingi ezate, kaka pasi na motema. Nde tozo mwana ba image, ndeko na biso Diane, kalate ba ote koyebisa biso, ba anonsa ki biso ke Diane abeli, akwe AVC, mwasi kitoko aboye. Vraiment, eza pasi pe mawad. Lelo nde tozo isango na ye, Diane aoti kotika biso, akofi, azongisi modimo na ye, epai ya nkolo ye, somasi ya bandeko na nga. Elo moka na lingi koloba vraiment na se ya moyi oyo tokeba na maloba na biso tokeba vraiment makasi na ba gestion na biso po toyebi te mokili oyo ezaka pasi mokili oyo toyebi yango te toyebi te toyebi te tokeba na maloba tokeba tant tozosilika tokeba koya kolakisa bavie ya baninga soki likambo moko esalami oye na tele obandi koexpose komba moningo okomi koloba boye antuka epesi pasi pe mawa vraiment epesi pasi tokolobango ndenge nini vraiment makambo ezopesa pasi bakomedie bazokufa se kokufa eza vraiment nini tozolinga kokomprendre me tozokomprendre mpe te nzambe ye moko nde ayebi vraiment eza pasi mpe mawa bandeko na ngai ah Diane mwasi kitoko o mpenza actrice na ngai préféré mpenza na théâtre nde ezalaki vraiment Diane nazolobango te mpo akufi donc eza vraiment ke Diane nazali kolinga mwa mwasi o makasi nalingaki ye makasi azalaka pose soki aosala batheatre na ye azaka na probleme na bato te azaka na ye kimia ah eza pasi yango bandeko conseil gratuit bato balobi Diane abelaki donc AVC ebetaki a travers ya basusi makambo ebele makambo ya vie bamakambo ebele belebele bandeko na nga susi eza mabe susi eza mabe susi ebomaka tokeba na susi tokeba na susi tokeba na susi susi vraiment eza eloko moko ebomaka yo ozomonaka ata mosusu oza no na susi te me makambo osi okoti na motema na yo ezwi ntango deja ebebisi yo na kati ntango ozobakenaa na susi te wana yo se obebi deja donk ntango maladi ekoya kokota ekosala ke okomi kokomprendre te menga nakanisaka te tokeba na susi nyonso okotika na maboko ya nzambe epesi pasi mwana Diane ndenge azolela vraiment koyoka ba audio wana epesi biso pasi mpe mawa me ah tosala boni moto moko atikalaka libanga na mokili aza te vraiment liwa ya bakomedien ekoma opesa pasi na motema tozoyeba te eza nini kaka eza nini bandeko tobongisa balangage tobongisa batitidi na biso po likambo ezwi Diana oyo ekoya ndongo eza vraiment pasi eza pasi nzambe kaka sunga vraiment Diana apema na kimia oyo etikali siko makambo ya ye na nzambe na ye ndenge asalelaki nzambe na ye biso totikali toyeba kotambola toyeba kotambola totika makambo apampamba ya kokosela baninga makambo ya kolukela baninga baprobleme donk Diane apema na kimia.